Gentil Sound. Papa? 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 Je t'avais donné Jésus mon cœur. Oui, je cherche soleil, mon heure. Nini papa na nga nini? Pema. Nini? Eh? Liza? Papa. Biso koluka yo te. Navandaki banda kala papa wa ngai na mabele boye papa nini omoni nini omoni nini papa? Eh? Nalobi eh. Florida Kenge mama na Kimberly. Ah. Nakei kuna. Aza kotika nga pourquoi? Eh? Bengi bango? Papa nasi nayebisa yo tika kotia makambo wana motema papa na ngai otanga wapi? Ntango naza kotia ndenge nini motuka oyo Florida Kenge mama na Kimberly. Titelaki ngamba azalaki na tati bacuda tati bacuda kuyo andaki. Atindi motuka motere ya pamba eza kosimba te. Tikosa boye papa na ngai za na kimia nga mo mwana nazali papa so esengi ke nateka ata mai. Tu es Emmanuel, Emmanuel. Mokolo be na veste. Mokolo be veste. Bonjour maman. Bonjour. Tika bilamba boye. Mposa? Boni. Te eluti maman. Kasi leka boye. Obele lokola te balobi na yo longola mpo ojo obanga. Fanda. Outi wapi? Nauti na ndako. Olobi. Ozotambola babe kotambola. Te bon. Nazali na ndako. Yo moto oye na solo Thompson bakokani. Yo moto oye na solo Thompson. Te, pa ba vagin. Pa ba vagin. Nga te papa. Eh, ba vagin. Boni bino ah. Biso be boye. Toza be na rythme ya mboka. Rythme. Boni mibali na yo na makambo na yo nyonso. Mama nga azala na makambo wana te. Nazalaka na mibali te. Oza te? Te baza te. Mibali na yo be twen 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 diable twen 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 moza ye koma boye. Sente mama ka yango oka. Kotia yo 10 minutes. Ndeni ba ya Mimi. Mimi na kombo ya na yo Brandi. Na Bandi. Ojo aba ya Nicole. Mimi na Bondi. Oyo jo tuna Nicole bisisa mosa Felicien Yokoto pe Nicole oyo wapi. Mpo awa be Yokoto be Mimi tellement okutele na ya Nicole. Oyebi bakombo na bino mpe bangala esonaka mabe. Iyoko. Yoka Iyoko. Felicien Iyoko. Bango bazala kuna na mwasi na ye na bana na États-Unis. Lokola ozonyokula bato. Pardon. Neti biso mpenza na bandundu okomona mpena kombo ezosone soin. Gisèle beauté fatale. Moi c'est papa aimé Tanaban. Tanaban. Ozomona c'est simple. Wana nayebi te eza bino bakongo kasi soki otiaki fatale. Yoka mongale ya fifi makuta. Bongo kombo bangale pena makuta. Papa tunga na oleka na ngai. Olobi na ngai te. Eh. Mama bomona ko mopaya ye te mama. Eh pardon. Bongo oza mopaya. Oye likambo. Likambo. Bon. Ena pa likambo mpenza te mais eza likambo na kolobaka. Chérie, nani eza likambo te problème. Eza problème. Eh, loba. Bon, olati likula bazokanga ndenge bazokanga baujana yo mpo omibombi na yo mpo bakango te boye ndenge. Na Christian namoni bango te. Yo ozaka na luki oti lelo. Omitala nde ozalaka te. Mimitali yo. Bongo biso batokenda misala boye tokenda kosala na bato. Ah. Yaya mitala kosunga papa na oko. Mon concert en Christ. Ya Branda. La copine. Oh, ya Branda. Brandine, oh coiffe edingwe. Sango kuya ya. Yeah, mikolo Misala esalama. Ya Branda. Kote ko yaka boye yaka. Tika ya tosola entre bandeko papa. Tika tozo. Omoni mwana nde namonaki bo. Namonako directement Dubai. Namonako Chine. Namonako Boma. Yo koza nga na koza déclarant na yo. Na epesi oka o dédouaner. Tika ya beta Tala oza mwasi kitoko mona. Déclarant na eluka matali to boma. Yo ye na ekipaka te papa na koza le boma matadi ekipe te passe partout. Déclarant wana eluka matali to boma. Passe partout papa. Bon, jira na na yake pala. Ba matadi yango wana toki makambo. Eh problème eza que natiki papa bien te. Papa vraiment azobela makasi. Abeli. Papa na abeli. Ato abeli. Ozokama lokola boye te Blandine oyebi te. Sikoyo esengi nini? Jira na esengi nini? Isenga mbongo zo ya Christian. Eh, yo moko okomisa mbongo wana wana bamarchandise ebele na nzoto na yo. Ya Christian ayaki. Yoka. Papa avanda, yo avanda. Omoni tata na bino aza Yo motema ozalaki awa mabe. totelemi mpona aye mpa. Tata na yo aza motema mabe. Ye ayebi ke azobela, aza na lupango ya monene. Nini ezangi ateka lupango wana azwa traitement. Tala kutu oyo atia biso ndenge tobatela yango. Ateka oyo ya ye azwi traitement, soki traitement esili aye tofanda na lupango na ye moko oyo. Papa kulutu, papa teki lopango na tovanda. E bon awa. Mimi, ata utu koteka lopango te ye moko akoteka nyonso ya yo faire soigner papa ne. Yoka ngai nazoloba. Liza tala ngai na miso. Omoni biloko oyo tosombaka na mokili mpo esunga biso na ntango ya mpasi. Na bisengo. Na bisengo, na mpasi mpo na bisengo maoteka lopango na yo. Kasi na bisengo, na mpasi nde okoteka mpo mpasi ebeti yo dejare. Sika tata na yo aza na lopango kuna. Ya monene ma. Ya mon ya moko mpo olobi. Lopango ya tata na eza 4 mètres sur 4 mètres. Ozomona likambo yango? Hein? Eza ida bien ozwi toteka lopango wana. Bateka. Merci beaucoup. Mais sikoyo lokola lopango na biso eza monene. Ekokende nango rapide mais awa tokokoka te, tokoteka mpe awa. Te, awa te, bon awa te mpo awa biso tojo Mwana mabe. Awa te. Awa biso tumeseni na quartier boteka yango. Ateka mpo asomba kisi, bato bakoseka ye toza na lopango mpe Bon, ça va. ozoluka Solution eza kisi. moke. Neti abandi toteka lopango tosuka nango mabe. Bandi na Mimi. Bosangisa ndamu ndamu bopesa tata tata leki na bino azwa soin. Merci d'avance. Bosala yango nde. Kasi papa oyo Bendine, olati jipe na shengre point. Papa, je m'excuse, mambo lobi, tellement nazali concentré na téléphone. Bosangisa ndambo mbongo ndambo mbongo Te bopesa botia mbongo tata leki. bopesa direct na Topesa papa leki na biso Azwa mwasi ya soin. Belge. Tala, mwana mokili ko synonyme ya ndoki eza kaka maseke na motu te. Na jamba pe bandoki baja na yango na moto. Oyo namoni eza synonyme oluka liwa papa na yo. Dans le sens que tunanga nini oyo nde oza boye oloba français pe ba docteur lelo bangalima bakomaka français. Salut docteur, salut. Comment tu t'appelles? Moi je m'appelle Osungi papa non. Sans ofuta mbongo, sans ofuta Mimi. Papa. Olinga ba traiter belge lokola ba traiter yanga pona. Na ba hôpital nyonso ekoma soki bino boye munganga amoni bino akwei ba traiter nga. Teka sente na yo. Teka sente. Teka sente na yo. Osunga tata na yo. Naka na mutu moko na opesa yo. Omoni eza boye kono nga nasunguka na mutu moko ye nga nabengaki hymne national. Mon papa chéri que j'aime beaucoup, Jean-Claude Jaffar. Ye azalaka na biloko evimbisaka nsima, evimbisaka mpe liboso. So ye mama Nicole te ovimbisa te opesa mbongo soigner famille mais yo wandoki tata no. Ah sikoyo engeli obandi nde otya maboko osala te nga tata na nga nde aza boye soki hôpital nyonso tu ofele ebongo biso nde toyebaki ekola nanga bongo te na obanda osala yango no ebo biso tobanda yango ndeni kasi yo banda ngo banda bomwana bomwana wana bandaki wana yo lingo olobake nde ah oui nazali na volonté papa oki sale langage langage ya mabe na opie yo te neti nga nabandaki ndumba na quartier yo mpe luka bato na quartier obandelaki ndumba oui mama sale langage Mimi boni boye quoi na opie te. Koseka libanga na nga te mpo nazala na eloko ya motuya. Ekomozomo mingi kobandela nga nayebisa nani yo. Ekomozomo mingi kobandela nga. Yesu e papa. Angayo. Papa? Likambo yango somo e. Mbila yango eza eteli makasi e. Eza koningana kati nkokoli nango. Papa, bombila se ningana na Elakisa. Non, naosala ndenge natokisela yango. Tokisa mpo na miso. Ah, ezala bien mpo na miso. Mpo na miso. Bon. Sikoyo yo naotokisela okoliongo ya kotokisa. Nasala eloni maa mosaka. Sala mosusu ya mosaka, mosusu ya kotokisa. Elobi ye ntango okendeki pa tata kulutu wana elobaki nini? Ndoki wana. Ndoki alingi na kufa. Papa, tika nao kaka. Tika. Aza ya no bobotami na ye mama moko papa moko mais nayebi te soki motema oyo oza nango yango ndeko na mobali aza nango. Wana eza ndeko na ngai. Peut-être azozwa te akoya kotala nga te ndenge ndoki naza kobela malgré Christian aza koyawa. Tika na yo. Nga moko nakendeki kuna. Makambo nga namonaki naboye na nga kaka koyebisa yo. Sikoyo nyonso wana ya lobi nini asali mpe nini mpona bakisi na ngai? Asali nini mpona bakisi? Asali nini mpona bakisi? Alobi nini? Papa, deo nazosala nga ozomela da kisi ya bokoko wana ekoki. Nalingi na ngai te napesa osu malade parce que ozobela déjà. Oyo alobaki wana ezaka mpo na ngai moko na ye papa. Oyebisa ngai. Nga mposa na ngai ezaki yo ozala envie. Naza besoin namonaka yo. Mama azalaka te, okoma nyonso mpo na nga papa. Nga na besoin na perdre yo te papa. Papa, mai. Naza mai. Sikoyo Marie Jeanne mpe iloko te. Soki no ndeko no mobali obimisa idée que lopango nga tovandi na yo a toteka yango mpo bazwi traitement bongo mwasi na oloba nini? Papa, to efface bamakambo mosusu totalaka kaka obotami na bandeko, obotami na ndeko, makambo mosusu kolandelaka te. Nga na bene osala nyonso seja oteka mai to nini po ke yo ozwa traitement, ozwa soin, nga na osala yango. Lupango wapi? Oyo, oyo, lupango oyo nateka yango. Papa, lopango oyo ya biso papa, papa kuta abandi komesera place azalaki na makanisi na ye, donc oyo ekokende mbangu, donc nani mimi ayebisa nga naketekisa nzoto na nga, donc papa. Papa. Papa, papa. Eza pasi. Papa, papa, zela, papa yoka, papa nini? Papa, tala nga no te, papa, tala ngai te. Papa, papa, zela, papa nayemba, nayemba, zela. Papa, nanga tuku ya biso mbale te, papa. Papa, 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 papa. Papa, papa. I love you, daddy. I love you, daddy. Daddy, daddy. I love you, father. Papa. I love you, I love you. I love you, I love you, Papa. I love you, father. Mimi. Oh, oumela boye ndeni. Oh. Obongama ninga belelo. Ngai lelo lipapa. Nana rendez-vous te yaya. Maverombi ya motema kulutu porto. Mama na Stone Kasongo. Mama na bisolo nde mama Mavero. Mavero atinda nga na okezwa biloko moko na obo oyebisa mama na papa. Koyebisa bango te. Ndi carton mobimba biloko mama teka. A partir ka ya kuna kata ndambo ya biso mbaye mpe tosala checking na ndenge na biso. Bango. yango mpe mpe na oleka mpe pa tonton Jaffa, Jean-Claude Jaffa. Tonton Jaffa. Eh, Jean-Claude Jaffa. Ayeba te to bandeko. Eh, Jean-Claude aza awa, tonton Jaffa aza awa. Bien. Lisolo nde. Yango mpe na okende wana. Mais nese tonton Jaffa azoya ba akutana bien na mwasi ya Jean Mitterrand Nkosi. Ndeko aza koteka mobala mingi. Ya baba osala koli. Encore anniversaire na mieux ebi le day. Mais oza en code moko Vraiment. James, James, James Kendai. Babi James Kendai nde songi so James Kendai. Nalali déjà nala. Nalali pongi. Dudu Mbal, Duda Gabi Ndongala. Konza Ngola France. Appel à Koli. Hello. Hello c'est petit moi quand même la soirée. C'est que dans le bon. Bilambo. Quand même identité le quoi tonton Skoll. Yaya. Nga mpe na obima na nga déjà mais comme oye pasteur no bana barelation ebele badudu mbala na veste bazali nini nango osatondre omoni osala osala opusana na ndamaka sinani nandima ye kani baso parce que toaka tenti moko doit pas tentir côté mosusu omoni wana nzela na maleme tosika Ye moko tala obino ngo James Kende ayebisanga bi omona noka mobali alati pantalon mais mobali te bamona otaya bien tala tala oyebi eza basante mosu ya basante ya parlement ye mo sante oh parlement eh, mama mpe yo makopa de moi. Merci. Ma copine. Merci. Merci Mukoko. Mukoko Timba. Aye. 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 Nakuti ye kuna epai ya de Grace Angoit. Eh, alobi te mikolo oyo atika Afrique du Sud. Aye awa bi Kisasa nde makambo. Merci de mama tosala nzembo. Merci de Mukoko. Timba. Timba Mukoko. Timba. Merci de Mukoko. Timba. Merci de Mukoko. Botima Santale boka te. Santale boka. Mamu eh santale boka mamu mama lakisa biso. Merci de Mukoko. Omoni ngai ntango nalandaka pere. Eh. Ya tia na bo. Tia boye non mama. Ojipi mwana wana. Ye aye concerné te. Biso ozi mama biso. Soko nalandi pere. Eh landa pere. Okomona te. Maman de maman. Maman tosala Maman de maman. Maman de maman. Yeah. Maman de maman. Eh, t'es pas Mama, tozwi yo. Bana Mama biso otiki yo te. Wana olatisa papa biso. Mama wana ofole ofola banani. Wana ofola banani. Abimisi mbongo tika. Atinga nini? Nazwi mbongo na bombi. Président Mukoko. Président Mukoko Ntimba. Président Mukoko. Mwana na ngai. Tembe. Yo tosikia. Pardon. Awa biso be ambiance ambiance oyo tokumba yango te na groupe ambiance ya Chris Milana na Rika. Siko problème ndeni papa. Tata na yo. Leki bopisaka ye toli te abe boye. Mama ye nde ekota te noyeba te siko problème ezali wana obima na likambo nini wa. Papa aza te. Papa aza te abima ye banda Ye abimaki te. Solola be na ngai. Mobali egale mwasi, mwasi egale mobali. 1 plus 1. Tozalaka na besoin ya aide na bino ka nde ezala souvent na ya kosenga. Papa vraiment olobi tolala ye te. Yango nayaki kaka soki papa kutu aza luka biso ata mwa 50 dollars. Ya pamba ka mama nasengi wana yo okati mota. Longola nano sakosi na yo. Eh, longa. Mama, je m'excuse. Ngai moko moboti na bango na mama na nalobi te ete Liza. Mupende ya leo mupende. Mupende. Boma nango bato. Liza, Liza, mama pardon excuse nalobi ano Liza. Liza. Mama ye bazala nango ti. Eza ya famille ye nde akomprenaka te. Mupende ya Blandine ekoki kobombana te soki mobali abisi mbongo te. Moya bombanga eza te. Bakopesa mbongo ndenge. Liza. Liza mama biso osimba yo boya. Liza mama biso osimba oboya. Ya ngai yango oyo. Liza tuna na expliquer. Mama lakisa ye. Tala yanga. Regardez. Oh, mère telle fille. Donc ngana bizarre. Maman pardon excusez nga. Bizarre. Kanga mbanga na naboki toko na nga te. Omoni ngai ndenge ozana ofinga nga déjà na bandaki ndumba na quartier. Oui, o rappeler nga na yebaki na bandaki ndumba na quartier. Lelo kindumba na nga efuta ngai. Oza mwa mwasi Liza. Biso bato tosala yango. Tala basi kitoko okokuta sana. Na yo ozosala te. Okokuta Deogrâce Ngoy alali mpo mpembe na ye moyebe ba. Eza te. Mayebi eh Liza. Aobatela pembe na ye Liza. Kasi atikaka nzoto poyele na mpokwa. Mopepe na ye. Liza kokanisa te yo oleki biso na sœur en Christ. Bakanza abeta mafimbu te likolo kosala nini koboya babomaka ye te baboma ye aboyaka nani mokonzi fongola nzoto sunga eh, tata na yo mimi biso batotiki yango libanda oleki biso na eloko yo 50 dollars ozoluka liza soki oexpose moi basoutien mikiano bombi liza oza nde toza na Kasi okozwa plus de 50 dollars, okozala na yo oza na te. Oza na oza na te, oza na te ye ya soutien. Oza oti obe soutien. Bombi mama natikeli yo 80 dollars, sala oyo olingi mais kopesa Liza. Ya lobo opesaki ngai te. Non, yo na opesi yo 50 mpona retard. Bongo tata ofinaki eloko te. Tata tosilani na ye soki opesi mwana. Bongo yo. Mama yango eza na saki, mais soki ngai nde na okete mimi okomi na 2 jours. Naopesa tous les 2 jours. Botika malamu. Bodie. Mimi nde ake boye, nga so nake yo okoma motema ozopesi Liza mbongo te. Mais na comprendre te, petit ome na façon akumbela ngai yango te, aya te, abenga nga te, naomona ye te te, alors que dale ekoma otonda so dale etondi etondi etondi, refoule ezala mabe. Mimi Matondo, mama na Princilla, auta Londres, aye fai nakuta na sere, nasola na sere bani, mais naomona ye te. Pourquoi? Mais nazali na natanga wana te, mais soki naonéglige Mimi Matondo, mama na Princilla, mpona bamena wana banini. Zala Mimi Matondo, zala Mimi Matondo. Tu sais, omoni mabele biso Bakongolais tokani moi. Bye. Oyo bamai nini oyo vivre biloko oyo te? Ezaka mai ese eloko te, mais nabi vrai chéri okosomba ye bamai yango wana apaya naposa mai, me nanolinga oloba te po etesanga opire na nzela we. Yo meli mai te, nga nayebi yo, yo meli mai wana mai te. Mama aquarium. O mai nini? Mai eloko batie formal, ozoma yango. Mama, nachange mosusu mai nini omelisa ngai? Boni boye ko mai nini yango omelisa ngai loko ozomosono na stade de mort, opesaka su mai omo toki eloko ya mabe, opesaka mai obakisa ngo, obakisa nga su mai eloko na bwaki na mai mabe, eza nyonso eloko moko. Oyebi alobi vrai chéri, okopesa lobi makambo yaka nanu boye silibo mwana ye yo. Ebopesanga mbongo nekilo otika. Yaka na bosa zales zales zales, yaka na bo, yaka bo. Ibe makolo makolo makolo. Tonga tembe boye. Papa, simba na makolo. Otemelanga ngai etere na oyo ngana refi to refi to na posa na. Oh, chef, bonjour. Oh, Christian, Omar. Oh, Omari, Christian, Omari. Ah, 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 Omari. Oh, pusa pusa moke, pusa moke, pusa moke. Ah, oh, ozala chez toi. Pusa moke, pusa moke. Yaka, yaka. Omoni bien Christian. Ah, nga koma na Ecuador. Dis pour que toza na Ecuador. Nga mutu naza wa mon frère. Nga naza wa. Yo mutu asalela te. Christian. Mais toi tu as étudié quand même. Omari, Omari. Est-ce que vous comprendre que non, vie na biso c'est comme ça. Non, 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 mon frère. Écoute, c'est pas tout le monde batanga nde bato bazo ça. Quand même. Hey, Christian. Omari. Ah, mon frère. J3. Ah, deux, deux. Ah, Non, non, non. Yeah. Vous avez depuis quand? Oh là là, ça fait 2 semaines, je crois. 2 semaines. 2 semaines. Ah, ah, mon frère, mon frère. Ah, Christian. Mon frère. Ouais, Christian Dos. Dos, ah, c'est un enregistrement. Donc, c'est vrai qu'en députation ça. Mon frère, place na ngai yango oyo. Mama kaka tant tosisi baétude, yoyebi kaka koluka mosala na bandi koluka ekomaki bacondition ebele. Il faut nasala boye. Et la famille, dis-moi. La famille. Ah, la famille, ça va, on est bien, on est tout, ça va. Ça va. Dossier n'a pas eu mon pépé, donc. Ah. Ah, non, non, tiens mon pépé. Yo, tiens mon pépé. Oh, mais c'est moi, Marie, c'est moi. Oh non, non, frère. Yo, yo, tiens mon pépé, la fine. Mon mari. Hein, frère? Mon mari. Et ça, c'est mon job. Omoi na miso nokuta na Christian boye aza maso tosukui na ye, oyebi oyo c'est pas ça biso na ye a motu moko nayebi te tokoka tosala bacourse, tokopesi même rendez-vous akokesa na place tokutana ye vraiment, parce que non, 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 Christian niveau te. Voilà. Ça, c'est ma carte. Benganga, on fera un programme. C'est bon, c'est bon. Ça privé côté. C'est bon. Christian, ah. C'est très sérieux, mon frère. Non, non. Non, non. Oh, il y a mon bébé. On a besoin de bongo. Hein, Christian? Oh, Christian, oh. Ah, dose. Hein? Mon frère, ça, deux autres, il est dans la classe, hein. Je suis toujours la même. Ah, on va. Christian, on a des courses à faire. Tu as déjà mon numéro. C'est bon, hein? Mon frère, c'est bon. On s'appelle et puis tout tout tout. C'est bon. Mon frère. C'est quoi? En tout cas, benga biso. Non, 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 benga, on va Naza nango déjà. Ah! Benga biso. Mon mari! Mon mari, ça c'est mon ami. Aïe, aïe, c'est toi. Benga. C'est bon. En tout cas, non, c'est la première. Non, ouais, franchement, non, benga, non, benga. Oh, c'est la vie, c'est toujours comme ça. Oh mari! Ah, oh mari! Aïe, aïe, aïe. Bon. Oh ouais, naobenga, naobenga, franchement naobenga comme ça, non? Oui. Hein? Naobenga. C'est la peine, là. Voilà, maintenant, il rate naobenga. Ah, oh mari! Oh mari! Belge. Belge. Nzoto eza nzoto. Nzoto basalelaka yango ye te. Belge, pourquoi koko ozala motema makasi tini niveau oyo? Bosalisa nzoto leo, nzoto eza kobele yo okanisi soko lelo ke yo nzoto ndenge ozali bolobi oza te mabele nde motu ekukunde yo tokukunde yo awa. Amiata. Hein? Zila nayebisa yo maviokele aza na mbongo te, yo fungula motima loyuka na yo na ndeko oteka basungo yo te olingaka te basungo. Ndeko na nga maviokele aza kokipe nga te. Oyo nga bana basanganisi mbongo na mikinzi ya poto wana Florida Kenge atindi mbongo, mimi akamati ali akimi nango ayawa nga naza na makasi. Maviokele ndenge aza wana, maviokele aza na mbongo te, mpo soki azalaki na mbongo na susi oyo ngai nazomonaka maviokele aza na yango, maviokele azolalaka te même kudia. Maviokele ndenge aza bongo, maviokele aza na petit te. Maviokele ayipa na ngai alobi ke natili ye misili, natili viokele misili. Omoni ngai. Mabi kaka ya appétit eza te likolo ye yo susi na yo. Sikoyo yo fungola kaka motima. Azali ndeko na yo oloteka lupango mpo basunga nzoto ne oyo yaya yukila nzoto ne oyo salila nzoto ngonga kosalela yongo yango oyo salila yaya. Ngai ndenge nyonso eza koloba. Ipolaka na se ya mabele. Sudiata, yoka ngai. Ngonga kosalela yango yango oyo. Ngai nakosalela yango te. Omoni lupango oyo ndeko na ngai aza ngabu na pese yango. Bon, ngai nalobi ke ezala wana oyo imashipokela vwandi ezala oyo nga nakoteka eloko te. Eh, ngai nakoteka te. Bele joza motema mabi omidingi te. Bon, soki mpe omoni osilisi ya lutelemi osimi zero ke. Oh, kasi tokokonda yo. Ah, merci. Po nga ndenge naza kube naza Tala moni sikoyo awa yo ozo okosulaka maviokai kuna azomonaka mpasi. Tala Belis, nga nalubi e te nga soki nakokufa nga nakufa eh, nga si nalubi merci likambo te nga si nalubi eh. Mais komonisa mpe moninga nanga mpasi te mavioke ifala alaka na bosusi. Eh, aza wapi mwana oyo? Aza wapi? Nga nekei, nga nekei lokolo boyi koteka, lokolo boyi koteka. Oyembaka na douceur, eh? Oza koyemba lokola oza koyemba te, eh? Alali boye po wani? Naoyembele po lemo yeleka miziki so oyembele bo omona so omona lali. Omo teke pema eza likolo. Po moto boye yo so balali kaka. Papa. Babeli. Babeli. Papa. Omelisa papa aza bien te. Oh. Christian. Babeli. Papa. Oh. Papa. Faut tokende hôpital. Papa. Tokende na hôpital boye bien te eza. Papa. Mais nayebi te, ngai nayebi kanda asala so ozoyemba fo alala. Oyo ezomonana ezomonana nde manini emate likolo eza tala tosala boye nga na okende na hôpital ya koya awa. Kende pa papa tikala likolo ozomona te azoka bien te. Kende mbango pa papa, kende oyebisa ye nga na memi nani papa na hôpital. Simba yao simba simba telemisa ye, telemisa ye. Yo pesaka ye moto. Balobi toye, toye na nini? Toye na Congo Cool TV. Congo Cool TV oyo makambo nyonso eza cool cool cool, théâtre ya cool, musique ya cool, bemito ya cool. Ah oui. Ah oui, babi TV comme elengi. Babi vedi masolo ya bien eza awa. Bosabone massivement. Bisika bastar basangana babi makambo malamu ezalaka. Bosabone massivement na Congo Cool TV. Babi Congo Cool TV. Yo nde tembe ezoboma yo. Biso nde awa mosala. Biso awa nde makambo. Eh, bana kin bana monde entier nga nde votre humble servante Mimi Kabongo la Pulga nayebisi bino bosabone massivement na Congo Cool TV. Ya oloba mingi eza susu te parce que monde ezo évolue ya kosamba mingi eza te mpo toza besoin bato bazala informé à la seconde. Eta lelo Congo Cool TV ye. Bana mokili mobimba, bino balingi ya Maïdzane Bolole, bo s'abonner massivement na Congo Cool TV. Mpo Congo Cool TV yango nde makambo, bokozwa ba biloko ya moto ya Maïdzane Bolole. Mpo film ya sika ezobanda na Congo Cool TV, yango nde makambo. Congo Cool TV, télévision ya biso nyonso. Congo Cool TV, kitoko mpe elengi. Eh, boza wapi, boza wapi? Koza pe te, koza pe te, tikaka na biso, tikaka chaîne oyo. Babi, chaîne moko ya YouTube ye na makambo, non, veut dire Congo Cool TV. Hein, Congo Cool TV so lingo mona ba artiste bien, ba film bien, hein, ba gaga bien, ba émission kitoko oyo babi veut dire mama songi songi ya monde ye moko azongeli makambo yango. So lingo tala nga liza mantima, songi songi ya monde, veut dire to panza nteke. Yaka na Congo Cool TV. Na kati ya Congo Cool TV omona, hein, so lingo tala oh namona Marie-Jeanne Bolole, oh namona nani nani na ba artiste minene, ba artiste solo solo kaka na Congo Cool TV. Eh, so yo olala nga na olala te nga na obanda nga na okende. Taka ndi na oningana, veut dire Congo Cool eningisa, eningisa. Awa toyelela biso te ke oyo longwa, osali te, ezaka likambo pusana mokie na sani na vanda, hein, babi Congo Cool TV. Nyonso eza cool. Omoni te na tio diwe te, 67 mpo na Congo Cool. Nga ujana. Na nde? Yo beza papa ujana, tama ndevu neza mwindu. Congo Cool. Hein, bo s'abonner massivement. Tala kaka ba yaya boye baza awa. Ba partenaire na bino bolingaka, donc ba préféré na bino quoi. Bo s'abonner massivement. Hein? Na bi bo s'abonner. Bo sa chapeauter, bo s'harmonier te. Mais bo s'abonner. Vous comprenez? Beaucoup de F définition panzu, autrement dit bébé. Hein? Aza nde nzambe na bango te, aza kaka masa na bango. On m'appelle souvent petit wana. Hein? Petit ba yaya na ye, masa ba masa na ye, vie ya ba petit na ye. Bo s'abonner vraiment. Chacha Dokolo, faut s'abonner et ça là bien. Hein? Yango wana vraiment. En tout cas, bana mikili ebele putu partout na monde nde kaka tuluba balobi bosabone ya sabone u balatana na poto te, sabone u balatana na mbunzu te, balobi bosabone donc bomikotisa na kati awa bumu na makambo ebele busepela bateatre lokola ya bien ba émission ba mikrindi oyo boluka nyonso tu boyuki na waka a ba bugar ou bavandaka na gare ba vilain ou bazaka na ville mingi bomuna ba a yo tuku oluka okangela wapi yaka tukangela lelo na Congo Cool, Congo Cool eya lokola mai mo omeli ekita mongo swa ekita mongo swa tandikita tandikita tandikita. Basabonaka kaka, basabonaka kaka. Abonnez-vous massivement na Congo Cool TV. Ba oyo nyonso balingaka ba film ya bien, ba émission ya bien, ba actualité ya bien. Bosabonner na Congo Cool TV. Appuyez tala fina kaka, kota fina, beta Congo Cool TV. S'abonner massivement. Bien-aimé dans le Seigneur, yo lingaka bitalatala te, yo lingaka bêtise te. Kati na Congo Cool TV, tika ete Nzambe apambola yo. Bien-aimé loba, cliquez yango, s'abonner na massivement. Na kombo na Yesu, shikabala s'abonner, s'abonner, s'abonner. Omilimo, omilimo s'abonner, s'abonner bien-aimé, s'abonner. Yesu.